Baoyo echoquer bango plus, bato ya théâtre, eza baoyo babimaka na bamineur ya bato, eza baoyo babimaka na mibali ya mike, mais baa na bana na bango ya mikolo oyo baleki mibali wana na âge. Donc c'était un peu ça. Celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Donc oyo ayebi kabimaka na petit garçon, eza kaka zwa éducation ou conseil ya malamu par rapport à sila, a changer comportement et puis c'est fini. Aya na yo oyo adévierger yo. Ezala papa na ye te? Te. Bakonza mpe makambo. Te, papa ye oye en troisième position. Ah, ok. Badévierger moto ya liboso eza yaya na ye. Famille yango sali te. Deuxième personne, master ya papa na ye. Après, papa na ye azwi, après ayibi bijou mbanda mama tie na cargo, baye na ye Kinshasa. Ah, famille eki sali te. Na buzoba te. Ce que j'avais dit, je l'ai répété, gratitude existe. Soki abino akende na mambo afali moke, gratitude eza no Makasi. Ya makasi. Nazongi noso na bato ya bathéâtre mikolo oyo bamemi bango, ingratitude eza Makasi. Oyo efaki ke basauve peut-être mpo balobaka ke c'est leur frère, mais non pas garder la dignité de leur frère. Ingratitude eke makasi, parce que nga nde naza boye, ozala cousin na nga, ozala arrière cousin, ozala nani, ko na master na yo, nakangamaka na yo. Quoi qu'il arrive, je resterai à côté de toi. Mais ntango déjà biso moko bato ya théâtre oyo toza bacousine ya bato wana, topesa nzela mpo ke tofinga, bafinga oyo aza soi-disant cousin na biso, ya la ingratitude. Oka na bato ya théâtre oyo, bato ya mboka tie, bauta mboka, makolo saleté, mayandi, bato ya poussière, bato oyo bayebaki ti bazalaka ba sans abri ya avenir ya vie na bango. Moto asali bango eza mama Olive. Lelo baza ingrate envers ye. Boni boni ongamu na moto ya maboke te? Ingratitude existe. Comédie baodéclare biloko. Nini basala pa mama Olive? Kasi amesanisa ba. Basala pa mama Olive te, bazonga pa baprésident na bango, bagroupe bakeza pa baprésident. Moi, quand je parle que j'ai reçu de Sila Bisalo, nazwi epa Abakuk, mutu moko mama Babakuk Bolokoko. So nasalaka epa na yo, na elobake nazwaki epa Bolokoko, c'est-à-dire quand naa na chaîne, na odéclare biloko olia epa na yo. Nasalaka na Gaga, nazwaki biloko mosusu ya bonane, carton soso, saka loso na compagnie ya Gaga. Tu as compris? Aza na bafondation na bango, bato bathéâtre inaka rentre mpo baprésident na bango bakezwa biloko na bango. Obo mama Olive asala théâtre, non, encourageaki bango. Première dame, namoni théâtre eza mpe ferita Congo, tika nakangama na bango. Mais baa bato akokangama na mama Olive te là-bas. Bapesa bango biloko par rapport à quoi? Ce sont des ingrates oyo bazoloba buzoba na ecc. Et pourquoi faut bapesa bango? Basali nini à part kotonga, kozala lesbienne, kozala bapédé? Mosala nini basali? Baosala soni ya maboke. Biloko nini baopesa bango? Balongwa Gingo bana nani? Comédien. Gingo, mais faut respecter na libala na ye, mpo mwasi na poto akota miniature. Te, ye abala na Kini. Te, azali na mwasi na poto. Baboyana. Te, azali na mwasi na poto, alandi kaka kote mai etiola. Bongo oyo ya Kini, me ye abalani na Kini, toyebi. Mama, nalobi e naza na bamatière ya Gingombe, parce que baoyo basala mpa bangingombe bathéâtre, baa bandeko na nga, baa bacousin na nga. Donc ameka te mpo akopanza, ameka te mpona kopanze na kobenga. Olobi ke après traitement na nga, ntango oyaka na betelo vi mobimba, Gingombe amema saki, amema makasi, parce que c'est un incompétent. Chez nous, on a de femmes responsables. On n'a pas de lesbiennes, on n'a pas de pédés, on n'a pas des imbéciles, des hommes mariés. Hey. Babakouk. Hey. On n'est pas, on n'a pas des hommes mariés imbéciles. Ah, tika boye. Je suis en train de dire. Na kolela pamba ya Je suis gola. en train de dire. Nabakouk, on a des hommes mariés responsables. Nabakouk, on a des hommes mariés qui assument leur mariage. Nabakouk, on a des hommes mariés responsables de leur foyer. Nabakouk, on n'a pas des hommes mariés oyo bakendaka komemela sila sac. Nabakouk, on n'a pas des hommes mariés irresponsables oyo batikaka basi na bango depuis ntongo mpo bakende komemela sila sac. Si Lula a écrit chez nous, à travailler à Kanakati à Bakouk, il est de Sila Bissalou, il est important qu'il doit écrire. Très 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 bien réfléchi. Pourquoi on a un bureau? On a un bureau parce que le bureau est là Bino pour bozala travailler. bureau te, bozalaka na bato. Te, toza na bureau. Bayi bwaka na bino, boyi Toza na wapali. bureau. Toka na bureau. Eza mpenza. Toka na bureau. Toi, tu es à Bakou, tu es du bureau. Je suis à Bakou, je suis du bureau. Ntango babenga biso, allo, aza na posa nayoka te ke bino bolobaki a, parce qu'on a un responsable. Toza na motu ya train, toka na papa, toka na mama, toka na koko oyo azalaka misisa, toa na papa na mama oyo aza nzete. Biso toya baétape. Voilà, Bolokoko officiel, bienvenue sur notre chaîne. Bonjour et bonsoir. Bonjour na ba abonné na biso, batutu balingaka Dorcas Bolokoko, nga pe na linga bino mingi. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne. Merci mingi na ba partenaire nanga, merci na ba bakuki ya monde entier, merci na ba gaulois ya monde entier, na linga bino mingi. To continuer ko s'abonner, to continuer ko liker et puis to continuer ko partager ba vidéo na biso, ezaka façon ou manière ya ko soutenir biso. En tout cas, merci mingi Roméo. Voilà, merci mingi na batutu oyo balingaka biso et merci na ba Gaulois et un grand merci à Lebo Mbute Mufunuku Europe. Sam Kuku, le nécessaire, il est toujours nécessaire. Nazolia ti nakomo tomboka. Sam Kuku nakomi kotomboka mobala mama aime Kuku. Un grand merci encore à José Makete Victor Onakati à Paris. Pourquoi pas Hervé Mikaï, l'homme à battre, papa na Soraya. Merci à toi, un grand merci encore une fois de plus. Na champion Adol, 1 million de fois depuis La Rochelle à Mama Zozona 1, ya biso moko, Mama Mama Elimbizi, hymne national Aimé Kyungu. Nazara na bino po na bike bozara très important. Merci na batutu oyo bolingaka Dorcas Boloko, surtout mingi na l'impératrice Fifi de mon cœur, Sila Bisalou. Merci à toi Ferregola, merci na bagaulois tout ya monde entier. Lo na na ya gola. Mambo eza de retour. Il faut éclaircir biso problème ya Mama Olive. Mpo balobi lelo Mama Olive aza kofingama mpo ya Gola moto ayaki na sujet ke Mama Olive apesaki bango biloko, bato badefendaka Sila Bisalo. Osila akomaka bafilm te, ya Lule moto akomelaka ye. Impolitesse et décor envers Ursule Pechanga. On va parler de ça avec Yagola. Déjà chaud dans mon boloba. Yagola, bonjour. Bonjour, Bolokoko. Bonne santé. En tout cas, santé moko koso maladie. Mama nazobela. Olandi nga naa na suka te. Ya mosala olongwe mosika mpona oya ti palais. Naza obligé ya répondre malgré mal. Vraiment, ma babordure. Babordure eleka tellement makasi, totala okara. Babi yo soko oye po actualité ya. Mama, bino nyonso nalingaka bino mingi. Yanga bino oyo ya Gola, nzoto eningani, estomac, malaria, mais epekisi biso osala mosala te parce que moninga mpe alongo mosika po aya place oyo nazali. Donc je suis obligé ya répondre parce que bato baotuna A, B, C, Z pour éclaircir. Voilà pourquoi je peux répondre. Voilà, merci beaucoup. Sila Bissalou, déjà film est disponible. Abwaki déjà extrait un film Peine perdue. Oui. Peine perdue. Pourquoi Peine perdue? So na ino par rapport à Peine perdue, Peine perdue eza koéduquer mpe koédifier bato. Tomoni na kati ya Peine perdue wana, je dis d'abord tout le monde de Golachou, Golaker, Sila Bisalou, en tout cas tous les abakouk de partout, je vous salue. Force eza pena te, mais on répond par rapport au travail. Film wana éduquer bato, édifier bato, epesi bato leçon, bato baapprendre na oyo babandaka kosala te. Pourquoi je dis ça? Tomoni pomba scène Sila Bisalu, la seule qui nous reste congolaise ya solo oyo alongolisaka bato nyonso to soni par rapport Voilà, à la fierté. Kozwa explication ou idée ou sagesse ya kobimisa titre ya bongo mpe kosala makambo bongo na kati, ye moko komitia na kati ya titre ya kozala mokolo par rapport à mobali, c'était pour éduquer. Po lelo monde ya théâtre ekomi mama mwa 50 ans na garçon mwa 15, mama mwa 50 ans na garçon mwa 60 ans, mais ana bana mikolo par rapport ya mama wana. C'était pour éduquer. Ce n'est pas seulement éduquer bato ya théâtre, éduquer monde entier, parce que Sila batalaka ye partout. Mais choqué plus dans le théâtre. Baoyo echoquer bango plus bato ya théâtre eza baoyo babimaka na baminere ya bato, eza baoyo babimaka na mibali ya mike, mais baa na bana na bango ya mikolo oyo baleki mibali wana na âge. Donc Donc c'était un peu ça, celui qui se sent celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Voilà. Donc oyo ayebi kabima na petit garçon, eza kaka zwa éducation ou conseil ya malamu par rapport à Sila, à changer comportement et puis c'est fini. Voilà, merci beaucoup Yagola. Yagola, nous avons un problème sérieux. Lelo maman Olive baza kofinga ye partout, bato baza, on dirait bacomédien basilisi mama Olive valeur. Ngam na yambaka yo, olobaka na biso, olobi ngai nazwi biloko epa Sila, enveloppe, mbongo, tutututu, mais babalusi yango. Tomoni nde baconcert na biso bavandi na plateau koloba ke Yagola confirme ke mama Olive apesaki bango. Otangelanga komba conseil, nga nalinga toloba émission na Sarah a confirmé ba Sarah Sarah nani? Sarah Tola. Sarah Tola atangi kombo na nga? Oui. Sarah Tola atangi kombo Ah na nga? Oui, yo confirmé ke mama Olive apesaki bino biloko. Bino bato bofingelaka Sila, bato ndenge nini mama Olive akoki koencourage bino? D'abord, mes respects à maman Olive. Une dame qu'on ne peut pas citer dans de bêtises par rapport à makambo ebele asalaka. Sarah, s'il faut que tu cites mon nom, ya kotanga yango na ndenge ya vérité oyo nabimisi papa Adasia oyo bato bamona te. Si tu veux encore citer mon nom, yaka na façon oyo nabimisi ke olala na éminence oyo akufa oyo bato bayeba te. Si réellement tu veux encore citer mon nom, yaka oyebisa bato ke Adasia, tata na ye akufa, oyo aza na nkombo ya éminence, aza yaya na ye, papa ya Dasia, yaka na nkombo na ye mpe elongi na ye, odémentir oyo nga nabimisi. Viens dire que la vérité. Kotanga nkombo na nga na plateau na yo te pour ridiculiser la maman d'autrui. J'ai bien parlé, je travaille avec les Abakouk. Je ne travaille pas chez Maman Olive. Nakenda jamais Kingaka ti komona Maman Olive. Très bien. Napusana pembeni ya Maman Olive te, tosolola tata ya bonjour. Je n'ai pas le numéro de Maman Olive, mais naa numéro asila bisalo. Déjà, on n'a pas un bureau oyo esalela biso neti groupe moko boye ya WhatsApp où on doit répondre, où on doit parler mpo na kati ya groupe wana Sila azalaka na biso, non. Nabeli mbala ebele oyo nazwi mbongo euti epa Sila Bisalo. Pas 50 $, pas 100 $, juste plus de 100 $ oyo tozwa. Très bien. Nabeli mbala ebele oyo babakuku bazotinda mbongo au nom de Sila Bisalo. J'ai bien parlé, j'ai reçu de Sila Bisalo et non que j'ai reçu de maman Olive. Apprenons à dire la vérité. Yo Sara, yo l'échec oyo ya koyebisa biso makambo ya éminence oyo yaya na yo, oyo adéviergea yo. Ezala papa na ye te? Te. Bakozala mpe makambo. Moto te, papa ye oye en troisième position. Ah, ok. Badévierge ye, moto ya liboso eza yaya na ye. Eh, famille yango osali te. Deuxième personne, master ya papa na ye. Après papa na ye azwi, après ayibi bijo ya mbanda mama, tie na cargo, baye na ye Kinshasa. Ah, famille eleki sali te. Na buzoba te. Ce que j'avais dit, je l'ai répété. Mais ere mama Olive azofingama, balobi mama Olive aza wana mpona koencourage bino, mama Olive aza wana mpona kobetela Sila na bato na ye maboko. Nga na moto encourageaka nga te, que ça soit na musique, que ça soit na mosala oyo nafandi, moto encourageaka nga aza te. Je parle de ce que je connais et je parle de ce que j'ai de preuve. Quand il y a pas de preuve, je ne parle pas. Donc nakoki jamais kofanda émission expliquer par rapport à mama ya bato. Natikali otanga kombo nene, je n'ai jamais parlé d'elle, je n'ai jamais vu na mona ye na TV de près. Boye napusana te. Apesa bato théâtre, ngai na moto ya théâtre te. Ngai nazwi na Abakouk. Mais pourquoi esala bango motema mpasi? Esala bango kaka mpo bango bazwaki te to ndeni. Mais baloba vérité. Parlez de la vérité, ne parlez pas des imbécilités. So bango baa baimbécile, biso les Abakouk, nous ne sommes pas, nous sommes pas les imbéciles. Voilà. C'est un peu ça. Mais Yagola, ere ozovanda, ozomona mama oyo asali ebele na baartiste ya comédien ebele, tobengi bango lelo bamillionnaire to bato ya mbongo ya baartiste ya comédien grâce ya dame wana, mama Olive. Mais ere bato ya mama wana, bato ya Bel Art Télévision, baporte parole na ye bazoleka mpona koincite mama Olive, mama oyo asali ke moto bango bazobenga la patrona. L'ingratitude existe. L'ingratitude existe. Soki abino akende na mambo Fally moke, ingratitude eza no Makasi. Ya makasi. Nazongi nosu na bato ya bathéâtre, mikolo oyo bamemi bango, ingratitude eza Makasi. Oyo faki ke basauve peut-être mpo balobaka ke c'est leur frère, mais non pas garder la dignité de leur frère. Ingratitude eke makasi. Parce que nga nde naza boye, ozala cousin na nga, ozala arrière cousin, ozala nani, ko na master na yo, nakangamaka na yo, quoi qu'il arrive, je resterai à côté de toi. Mais ntango déjà biso moko bato ya théâtre oyo toza bacousine ya bato wana, topesa nzela mpo ke tofinga, bafinga oyo aza soi disant cousin na biso, ya la ingratitude. Oka na bato ya théâtre oyo, bato ya mboka tie, bauta mboka, makolo saleté, mayandi, bato ya poussière, bato oyo bayebaki ti bazalaka ba sans abri ya avenir ya vie na bango. Moto asali bango eza Mama Olive. Lelo baza ingrate envers ye. Boni boni ongamu na moto ya maboke te? Ingratitude existe. Donc c'est normal baloba bango, c'est normal bafinga ye, mais baosisa yango ye te. Silaki est reconnaissante jusqu'aujourd'hui. Bon, nani, tanti mosusu ya théâtre oyo azala mingi na Sila, kombo de Yana, Teresia. Non, non, non. Mama Via. Mama, non, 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 kombo ne eya. Baoyo baza Sila, ntango azwi coupe na ye, ake nango wapi? Epa Mama Olive. Pa Mama Olive. Mama Olive ayambelaki ye wapi? Na Dubai. C'est-à-dire Sila a 1 million de reconnaissance na Mama Olive. Yango baza toujours Et puis together. Mama Olive aloba eloko moko, olobi boyaka ebele, mais moko kaka moto azonga. Voilà, po ayebi qui est vrai, et Sila est vrai, c'est ça. En tout cas, Sila nde aza vrai ya Mama Olive. Totika tika biloba aloba oyo alingi biloko akinga kati. Landa Mama Olive na kinga kati, c'est simple. Bino bato bozodepo bacomédie, baodéclare biloko. Biloko nini basala pa Mama Olive? Kasi amesanisa ba Te, basala pa Mama Olive te. Bazonga pa baprésident na bango bagroupe, bakezwa pa baprésident. Moi, quand je parle que j'ai reçu de Sila Bisalo, nazwi epa Abakuk, mutu moko, mama Babakuk Bolokoko. So nasalaka epa na yo, na elobake nazwaki epa Bolokoko. C'est-à-dire quand na chaîne na odéclare biloko olia epa na yo, nasalaka na Gaga, nazwaki biloko mosusu ya bonane, carton soso, saka loso, na compagnie ya Gaga. Tu as compris? Aza na bafondation na bango, bato bathéâtre ezaka rentre mpo baprésident na bango bakezwa biloko na bango. Bamama sociale baza wana. Obo Mama Olive asala théâtre, non, encourageaki bango. Première dame, namoni théâtre eza mpe fierté ya Congo. Tika nakangama na bango, mais baa bato ya kokangama na Mama Olive te là-bas. Bapesa bango biloko par rapport à quoi? Ce sont des ingrates oyo bazoloba buzoba na ecc. Et pourquoi faut bapesa bango? Basali nini à part kotonga, kozala lesbienne, kozala bapédé? Mosala nini basali? Baosala soni ya maboke. Biloko nini baopesa bango? Baloba. Voilà, merci beaucoup Yagola, merci à Lebon Bouta, Moufinouk Europe, merci à vous, champion Wadol, 1 million de fois depuis La Rochelle, merci à toi, champion Wadol. Yagola, kolola kolamuka, tout le monde a bénéficié de Salama, tout le monde de Komobali, artiste, comédien, oyo bato mpe barespectaka ye mingi na kombo ya Gingombe. Et batuni ye: est ce que na théâtre toza na baproducteur? Abi oui, nous avons deux productrices oyo baza koproduire bafilm ya bien, mais moko akomaka, oyo ezali bongo Belleville, moko akomaka te, bakomelaka ye. Gingombe wana nani? Comédienne. Gingombe faut respecter na libala na ye, mpo mwasi na poto akota miniature. Te, ye abala na kini. Te, azali na mwasi na poto. Baboyana. Te, azali na mwasi na poto. Alandi kaka kote mai etiola. Bongo oyo ya kini, me ye abalani na kini, toyebi. Mama, nalobi e, naza na bamatière ya Gingombe, parce que baoyo basala mpa bangingombe bathéâtre baa bandeko na nga, baa bacousin na nga. Donc ameka te mpo kopanza, ameka te mpona kopanze na kobenga. Olobi ke après traitement na nga, ntango oyaka na betelo vi mobimba, Gingombe amema saki, amema makasi, parce que c'est un incompétent des responsables de la famille. Agérer foyer na ye, ayekola comment obimisa 100 $, aliesa bana. Abasala le ministère ya culture. Ya wapi? Ya kinya. Wapi? Na ministère. Bafutaka combien? Lakisa bureau de paiement na ye. Yagola akolaka ministère. Abiselanga billet de paie yango wana, no, carnet de paie. Nini babenga bulletin de paie na ye. Bulletin de paie, abimisa yango, alakisa nga ke esika nga nasalaka bafutaka yango ta. Po so bafutaka ye, bakende kolia pondu ya limbondo te. So bafutaka ye, mbala respectaka libumu na monene. So bafutaka ye, amemela mwana mwasi sak te. So bafutaka ye, akovote mwana mwasi te koleka, mpo akumisaka bote ya moninga mwasi oyo aza lokola mwasi na ye ya ndako koleka na seke mwasi na ndako ya sitoche, mwasi na ndako ya elongi mabe. Yango Gingomba akendaka kokumisa oyo amemela ya saki. Afanda. Sila aleki na mwasi na ye, Sila aleki na bandeko na basi, aleki na bafille na ye ya saleté oyo balata rouge noir na répétition, aleki circulation ya pembeni na ye tout na propriété. Atanga kombo asila te. On assume que Sila akomela biso. Chez nous, on a de femmes responsables. On n'a pas de lesbiennes, on n'a pas de pédés, on n'a pas des imbéciles, des hommes mariés. Hey. Babakouk. Hey. On n'est pas, on n'a pas des hommes mariés imbéciles. Ah, tika boye. Je suis en train de dire. Non, on la pamba ya Je suis gola. en train de dire. Nabakouk, Hein. on a des hommes mariés responsables. Nabakouk, on a des hommes mariés qui assument leur mariage. Nabakouk, on a des hommes mariés responsables de leur foyer. Nabakouk, on n'a pas des hommes mariés oyo bakendaka komemela Sila sac. Nabakouk, on n'a pas des hommes mariés irresponsables oyo batikaka basi na bango depuis ntongo mpo bakende komemela Sila sac. Ça veut dire chez nous, on a des responsables. Pourquoi on dit que compagnie nyonso to ezalaka na bureau? On a un bureau parce que chef papemaka. On a un bureau parce que chef akoloba tosala A, mais A wana, Bolokoko yokende A, Yagola yokende Z, oyo wana zwa kuna, oyo wana zwa kuna, bolukelanga solution ya journée wana na pokwa, boyebisanga compagnie tokoti combien, compagnie tokobimisi combien. Ça veut dire que même si Lula écrit chez nous, atravaillaka na kati ya Bakouk, il est de Sila Bisalu, il est important qu'il doit écrire. Très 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 bien réfléchi. Pourquoi on a un bureau? On a un bureau parce que le bureau est là bino pour bozala na travailler. bureau te, bozalaka na bato. Te, toza na bureau. Bayibwaka na bino, Toza na bayi. bureau, toka na bureau. Eza mpenza. Toka na bureau. Toi, tu es à Bakou, tu es du bureau. Je suis à Bakou, je suis le bureau. Ntango babenga biso alo, aza na posa nayoka te ke bino bolobaki A, parce qu'on a un responsable. Toza na motu ya train, toka na papa, toka na mama, toka na koko oyo azalaka misisa, toza na papa na mama oyo aza nzete. Biso toya baétape, bana na biso bakomi matiti. Très bien. C'est-à-dire toza na misisa oyo aza na se, eza Sila. Bapapa na biso baza lokwa banani, balule. Ozo comprendre? Biso toza baétape, bakoko na biso eza babone na biso oyo basepelaka na biso, oyo balandaka biso de partout où nous sommes. Yango nalobaki na baoyo balobaki Esila bota te. Sila, c'est une mère de nation po aza misisa, aboti étape, aboti nzete, aboti étape, aboti makasa. C'est une mère Réflexion de la kitoko nation. makasi, wow. Tu as compris? Ok. Chez nous, on a de Abraham Ikarako. Sable. On n'a pas des imbécilités. C'est-à-dire, je ne veux pas répondre aux imbéciles. Celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Connaît l'affaire. Parce qu'on a minute en matière exactement, on va journaliste, non? Pardon, on va Ba yo répondre, journaliste. Nga ata ba répondre nga 1885 na mona bango ba mbolo mbolo. Toi niveau te. Nga na déméré kana musala nga. Oui. Mais en tout cas, semble à nos artistes et comédiens, bon, ça biso soni. Au lieu de venir à la télé parler de vous, de yo moko star oyo zali, mais on veut parler pour la mutu moko boye. Ezaka nini ya gola? Ye moko aza star munene gingombe. Aza pe renommé, reconnu. Astar te. Gingombe. Astar ça, asa maboke ba. Et pas Sans Souci. Ah. Olimbisanga, Sans Souci, mais artiste akufa. Mais baba kakala. Leki ne oyo kutu batikela mouvement na mingi to so otuni motu mosusu ayeba ye te. Oka moyo asa yebisanga oyo basala pa Sans Souci oyo baocircule na mingi to ya nani? À part qu'Omar, on peut dire. Nani? Omar. L'homme qui se respecte. Un homme qui se respecte, un responsable de la famille. Pierrot, responsable de la famille. Ils sont pas des imbéciles. Bamemelaka bato sac te, bakendaka kofanda te na ye fanda mpo nalia, bapianga 10 dollars, bafutelanga transport, basalaka na motoki ya mosala na bango. Et puis baosala wapi? Na bakoka bayebi ke kuna il y a des gens responsables, calmes et sérieux. Il faut tokutana na bato oyo baza basérieux. Voilà. Voilà, outi mosika mpo oyo olandanga ti epa biso parce que ebike Yabola alobaka makambo oyo bato basala nini, bacomprendre ça pour ça. En tout cas, boti kosala biso soni oyo bongo bomopesa biso soni ka baartiste yango bongo osukela biloko ya kolia tani bongo botondisa restaurant. Bato mwana bato asali biloko mpo na famille na ye, ekomi mpo na bino koya kotondisela ye yango boliaka. C'est pas bon, hein? Eza eya kosala bien te. Mais nous avons suivi Décor Ilonga oyo alobi ke baartiste bokomi kosala soni. Baartiste bokomi kolanda bamusicien mpo basalela bino makambo, bobosani oyo bino moko bozali. Mais alobi na Ursule. Ah? Alobi na Ursule. Te, baba alobi na Sila. Te, Sila musicien oyo amema Sila na poto aya bima. Oh. Musicien kaka oyo ayebi ke nga na musicien. Banda bo papa oyo mbakulu yeke kulu yeke. Oyo aza kaka musicien ayebi ke ngai nasalela Sila visa. Nasombela ye billet. Abima loba. Alobi na Ursule, alobi na Sila te. Mais eza manque du respect la sala. Mais moi je m'en fous, Ursule est qui pour moi? Ata fingi ye, bafinga nani mpo ye mpe aza mbolombolo, ye mpe bamemaki ye mpe amuta maboke eti amemelaka kuna saki amuta théâtre, donc amifingi na ye mo na kati. Yaya kolokoko, pardon. Amifingi na ye moko. Amifingi na ye mo. Kasi sile babi sile sile bamemaki ye poto pa mama Olive. Mama Olive aza musicien te, azaka première dame, ex première dame. Amemaki bato ya théâtre parce que elle a fait conscience et reconnaissance la vérité de mon pays. Nasimba mpe na bato ya théâtre parce que badélaissé. Mais vu que bacomprena makambo te, bayokisi suka soni po batie bango là-bas. Afingi Ursule, amifingi ye moko. Les oiseaux de même plumage, fufa liboke moko. Omona foto ya Ursule? Naza ntina nango te esi. Baba akoli. Akoli ya mokolo ti boya mwa moke, 51 eza moke. Bino bosamba bango ndeni. Yango ya te, aza 42 ans. Ah, 42 ans, aya nanga ya 2 ans. Ah, 40 ans. Aya dao. Mais ngai elongi nanga seki, ça va. Boye aza mabe. Nga na arrive te, elongi nanga c'est bon, naa na cicatrice te. Nayebaka natutana na école primaire, na école mo na Batende na Matete. Nazuka awa, j'ai 40 ans, mère de 3 ans. Bango baboti te, bakomi mikolo bongo ndeni? Boye bino boti sile pa boti te. Aza na gêne so olati coupe, tokei bati cycliste, toza ketch ya solo, toza talon, toza âge nayebana te. Moi j'ai 40 ans. Qui peut accepter que j'ai 40 ans? Qui peut accepter que j'ai 40 ans? Personne. Yo so totemi na minute oyo babi totala par rapport à mokolo, yo obima ya na ngai. Naobima ko. Voilà, je salue le maître lui-même, le seul et l'unique Prosper, moto asimbi rond-point Willery en direct de là où tu es, je te salue. Yagola akoli 50 ans, tala aza mokolo afali. Aya na ye te. Nabi ye aza mokolo afali. Ah, mokolo afali. Fali abenga afali yaya te. Ndeni? Ye moto abenga afali yaya. Fali à quel âge? 47 ans. Sikoyo ye na namoni nzeli monsieur Silia. Tosola te. Ayebi âge na bango te. Okoko nabela boloko. Yagola tikosekisa ngai. Fali a 47 ans, ye aza 51 ans, babenga Fali, babenga Fali yaya. Na koteni. Yoka te ya na nga. Fali déjà aboyaki na eza ne ya Fali te. Nana aboyaki aya Fali te. Nayelobela bakomi, nayelobela mama mikuli te. Ah. Ah. Voilà, merci beaucoup Yagola. Parlons un peu de la musique. Tomoni Manikie akepa Héritier Watanabe. Nasepeli makasi. Bon, Fali amemaki poto. Oyo komema moto na poto esalisi esimbi te, esimbi te. Mwasi okutu abali na mariage, abali lelo, après 2 mois todivorce, lelo ni esilaka te. Moi j'encourage Manike. Ah. Oui, et puis so nabiki na okeluka Manike ti banda. J'encourage Manike. Mais Héritier azozwa ye te mpo attaquer mpo. Azwa ye te ndeni? Qui vous dit que Héritier azwa ye te? Manike aza mpe Héritier. Mais babi wapi andimi ye te. Te, nalobi quand on a un bureau, ezalaka mpona consultation. Ozo comprendre? Consultation soki ezali, ezalaka na mpo toloba A, toloba B, toloba Z. Ozo comprendre? C'est ça au fait. Tozalaka na bureau mpo chef moye bamona epa mpamba eza te. Bureau eza na kati, bosololi nano na bureau, bureau bokomisa message. Soki Héritier déjà abayi ke bureau eyamba ye, bureau mpe elobi te, c'est bon, esali nini na kati bango kuna bureau te bongo koto mpo Héritier mpo ani basuka na bureau te. Excusez, mais eza choc basali na Fali. Eza trahison, eza trahison te. Esimbi, esimbi bongo. Afingi kutu baesani te, bamama bato bagarde bomaniki basali eloko te. Alobaki kaka etika ofinga bavaja bamama bato, bolongoli ye po asali akende na ye. Active visa. Ata bo bakangi Schengen, bakangi Schengen te. Soki abi akenda, okeka. Bakangi Schengen te, Schengen esili. Esili non te. Aza visa, passeport ezaka ya Fabrigas, visa ya Fally, Schengen Héritier mpe ekota. Okisi nzora moto liboso ameme poto nani? Wata. Lelo aza bobengaka Héritier Papouche kuna, bokuboki bobi Papu ere elo ba bachange yango. Bachange yango kaka. Voilà, merci beaucoup Yagola, nous sommes arrivés à la fin et En tout cas, je n'ai pas grand chose à dire, je suis un peu malade, palpitation esala. Olandi ngai na répondre parce que keye na répondre mpo balobaki ngai na lobi. Je n'ai pas parlé que nazali biloko pa bamoni, je devais éclaircir à quelque chose et j'ai éclairci. Merci à tout le monde mpo balingaka ngai vraiment, je suis convalescent. Yango bomonaki ata na mosala na omonana te na nyonso tu, naza te mpo na obela. Nalingaka bino mingi. Merci beaucoup Yagola, merci na batutu bolandi biso, merci na baabonné ya Bolokoko officiel. Nalingi bino ya trop ya mingi, tous abonnés massivement. Merci à Roméo Moutia derrière la caméra. On vous aime. Partagez cette vidéo et likez. Tokutana bino à la prochaine. Bye bye.